Peuple congolais, Bokota, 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 Bokota. L'air est grave, l'air est grave, l'air est grave, l'air est grave. Peuple congolais, les peuples de Dieu, Bana Nzambe, Bana Bilaka, l'air est grave, l'air est grave. L'air est grave. Ça, c'est Boketchoua Yambo. Mobundeli Yamboka. Congo. Peuple congolais. Bokota, Bokota, Bokota. Bokota. L'air est grave. L'air est grave. L'air est grave. Badiasporo tout bozana France. Bana France, Bana Bilaka, ba Congolais, ba Zaïrois, oh Bobima na France, Bokota, l'air est grave, l'air a sonné, l'air a sonné, ba Congolo, bozana Suisse, Ndegena Zolo, Banabino, Nazana Genève, na Lausanne, Bokota, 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 ba Congolo, bazana, Allemagne fédérale, ba Congolo bazana Belgique, ba Congolo bazana Grande-Bretagne na Londres, ba Congolo bazana Italie, Espagne, Danemark, Autriche, Norvège, Suède, Danemark, ba Congolo bazana les États-Unis d'Amérique, ba Congolo bazana Canada, ba Congolo bazana Chine, Brésil, Afrique du Sud, Afrique du Sud, Bokota, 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 l'air est grave, l'air est plus que grave, l'air est grave, le peuple de Dieu, l'air est grave, peuple congolais, ba Congolo, bozana Congo, na quatre coins, na Bandundu, na ba Congo, na Katanga, na Kinshasa, Sud Kivu, Nord Kivu, Kasaï occidental, Kasaï oriental, ba Congolo bozana Kindu Maniema, ba Congolo bozana Kisangani, na Équateur Mambenga, Bokota, l'air est grave, moment ya libération ya mboka na biso ekoki, o Nzambe ya fungoli na se ya fungoli likolo, ba Congolo bozali na Brazzaville, na Pointe Noire, na Gabon, na Angola, na Cameroun, na Côte d'Ivoire, na Benin, na Togo, na Nigeria, na Botswana, Gambie, Zambie, Malawi, Zimbabwe, ba Congolo bozali na Guinée Conakry, Guinée équatoriale, Guinée Bissau, partout ba Congolo bozali na Ouganda, Tanzanie, Kenya, ba Congolais bozali partout, Bokota, Bokota, l'air est grave. Situation zali catastrophe. Bande konangai na leki awa. Ça fait longtemps. Tout ça, na tika ki moi, étant de ike, poto bandai ko mobilise, mais to zongeli, semeno mobimba, jusqu'à na libération à Congo. Peuple congolais, bon mona, niveau mbo kanabiso e komi, niveau mabele, yangona kotsa ki bino, pona zongi sabino, Nanzela ya Nzambe, na beleli tata Nzambe, na beleli bakoko na ngai, pe ya bino, balinga ki Nzambe mingi, babenga ki Nzambe na minoko nyoso wa Kongo, babenga ki e Mungu Baba, babenga ki e Papa Nzakomba, babenga ki e Papa Kongo, babenga ki e Papa Nzapa, bakoko na biso babenga ki Nzambe, tata Nzambe, pe asalela ki bango, bakoko ya Bandundu, ya Équateur, ya Kasai, ya Sud Kivu, Nord Kivu. Batikara jamais Congo et Kabwana. Batikara jamais baboto rabiso mabele wana. Bazalaki jamais esclave malgré ba berge bayaki. Bakataki bakoko rabiso maboko. Likola kaptu Équateur. Oye tonga mibana jekamine. Pe bakoko rabiso ba defandaki mboka wana. Tomoni makambo eleki na mboka rabiso. Ezali grave. Comme on a 21e siècle, bah, tout, moko boui,
bato ba yaka ko na na ipa ba utu ko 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 ya na bangombe ba utaka na ba ilitre kuna na ba Somali pe ba eko boto la mabele ya Rwanda ya Kigali pe ba vi grand nation na mission na bino tu ba congolais bozo mona ndenge mabele za diriger na ba étranger soutenir na bato lokola Félix Tshilolo Alex Tshikololo les corbeaux et Renal dangereux à Congo à Tekimbo Kanabiso, Batoka Bobé, Minako Bandre Kimbuta, ba général et Tumba Batango Fort, ba John Yumbi, ba général, ba Zawane Bele, ba Yebi que notre pays bien aimé, ils allaient diriger na ba étranger, mais ba Boi, ba Rwandais, ba Kende, ba Nimi, ba Sala, ba Alliance, Motoloko, la Vital, Kamere, Ombe Bunae, Poso, Poso, Vilain, et Longiroko, la Champatier, Azo sala kiti po batu bavanda le loi manipule mwana ya Tshisekedi pe le lombo kanabiso bomona boko longa ndenge nini boko zwa victoire ndenge nini makile zo tangana na bunya sa 60 peso bato bakongole bazo kufa na yumbi bazo nukila mbula na Kasai prix de 160 000 pe bino bozo yana ba distraction na kata mboka wana oyo ba ba Rwandais, ba étrangers, ba yekokipe mboka na biso, ya motolobi peuple congolais, lokumu ezonga pa Seigneur Jésus-Christ, RDC le roi du Congo, lokumu ezonga na mabele ya papa Kimbangu notre prophète, papa Kimbangu azalaki nini ba congolais, papa Kimbangu azalaki moto nzamba kitisaki ye na ndenge moko bi miracle nini, asalaka po Kimbangu abotama na Congo, Kimbangu asakrifia ki vi na ye, pour l'Afrique, pe pour la mokili mobimba pour la mabele ya Congo 30 ans na prison pe bomona na Kimbangu ayeko kufa na 1951 asala ki 30 ans ya prison peuple congolais tango ngai boketu wayambo na likakawa pour na wela ndako na motute voiture te na yako wela immeuble te na yako wela ba autoroute te ndako te bijou te na za wela kaka mabele mabele wana mabele lengi peuple congolais to abandonner mabele na biso likolo distraction to abandonner mabele na biso likolo ko adorer ba faux pasteur tala batoka ba muku na salité microbe tribaliste ba bomona lelo o nzambe lobi o ebombana ki na molili na kobimisira bino bato nyonso wana bandoki ya Congo pona to estreminer bango lokumu ezonga nano na makila ya cardinal Malula cardinal Chao mama ki pavita ba kanjanuarite mama no sanzo na beleli ba koko na biso babi mana batombo place tout ba kufa ba aider biso po lobby dimanche ezali jour ndeko na biso Jean-Pierre Mbemba Ngombo azokoma na mabele bomona kaka ndenge bandoki wana basali ki fallait meeting ebeta mana triomphar babangi bazwi église na bango ba village bande kwa Félix e ba tribaliste ba teki mboka na biso bomona passé muku na mino salité microbe moko bo salita mona mobali ata na kale sote na vine mumba akuno sakana na mabele ya bakoko na biso o ba sacrifia ki vi na bango po na mabele ya Congo yango na beleli makila ya Patrice Emery Lumbumba makila ya Alain Moloto papa Alain place ozali olubaki to papa bango pe tozo papa bango papa Alain olubaki na biso ke bobanga bango te mate ya mosusu ezali te ka mate ya Congo botala ndenge bapoisona papa Alain yango bozolukaka boboma wayambo bokozwa wayambo te ta bilongi na bino basalite ba kindumbiste be kobiste moko boy bato asalite bata papamba ole bo bundela mabele bino bozo bundela munde kona bino Félix Tshilolo yo akopesa ka bino ata misalate tina lelo yo bozaka na basia banjete tina lelo bozo sakana kana mabele ya Congo na beleli bo frère nanga Florbert Chebeya bolole oyo mwindo oyo wa goudron lokola soudanais John Yumba boma Florbert Chebeya abomela nga frère nanga bazana abomela nga bande konanga na massacre Abuja di Congo John Numbi ti pera cher. John Numbi
Sozo se croit que tu es puissant, Moutaza puissant, tout puissant, c'est le Dieu tout puissant, Tata Nzambe, Bokozala humilié, na beleli makila, Rossi Mukendi, Chimanga, Chimanga, Rossi va bomi et kakandengi wana peuple congolais, na beleli makila, Rossi Chimanga, ya Thérèse Kapangala, Dani Boteti, Cédric Nyanza, Passer Lukusa, général Ngwala, Pazona, général Bekazwa, na beleli ba ma, lisasu, masasu, na lisasu ngandu, na beleli ba martyr, nyoso bakufara na Patrice Emery Lumbumba, na beleli président Kasavubu, président Mona Mboka, o ba bunda ko ya provokaka soulèvement populaire, ya le 4 janvier 1959, abako esalaka mitingi, na Kasavubu, pe bato bautaka, Mati ya vita na mikado, lokola bazalanga na occupation ya baberge, bayoka ka ba leader, peuple congolais fe boyoka ba leader, boyoka ba leader, onza batie wana, eza fulute, eza nde kalite, boyoka biso nzambe atie biso wana, pona kolobela bino verite, na beleli ba makila ba congolo ekufi na Kasai, ba bomi ba ndeko na biso na Evariste Boshabe, na sami badi banga massacre Abuja ya Kamuna Sapu pelelo Felix azo betela asali alliance na bato ba extrême peuple congolais chilolo chikololo Toussaint Chuzube okokufa mabe yo okokufa mabe iletre oya Felix chilolo bourut de naissance tale longine panzani lokola hippopotame azo bota na laki ya mai ndombe ndoki ya mwana mobali wa sase criminel bokokufa mabele 30 juin kanda ya nzambe esekiti na mabele ya Congo botala bolole ya mwana mobali o jatini ngobila oyo ake kobala tuti leki ya ruberwa peuple congolais bomona jatini ngobila boma 890 personnes bongo lelo bino bakinwa ba congolais ba diaspora bozo bete la mota ndenge wana maboko un criminel batumba plus de 1500 maisons na yumbi lelo ba congolais bandeko na biso baza refugie na Brazzaville ata mutu moko akenotala bango te na bolobo na lukolela ba congolais bazo soufri na bunya makile zo tanga 428 morts na maluku bandeko bakoma be escalette bikuwa bongo bino bandeko akinchasa boke na kabe église des sommets boko no melaka masanga ole bo bundela mboka bino bana kini bolingi masanga bo trahisse le long Nzambe, bo pesi Nzambe mo Congo, me bo yoka mongongo ya Nzambe a travers biso, bo bima na masanga, mikolo yo bo zala na ba jeni ya bino mongo na kata ndako, pona ko se prepare, Nzambe sa kitisi ba anje na ye. Pourquoi tolobi le 30 juin? Le 30 juin ezali date moko historique ya mboka na biso, jamais toko linga esclave ya ndenge wana 1997, à 21e siècle, que un petit pays comme le Rwanda, peuple congolais, n'a n'a tout n'a vu nos questions, moko. Ba kinoa na ba congolo tout bozana 4 koya Congo, na ba congolo tout bozana diaspora. Et question moko simple kaka. To faire bo comprendre ngai, n'a pas na comprendre bino, et question moko, na zo tout n'a bino, onzambe, a utilisé ngai na tout n'a bino. Est-ce que vous avez peuple, nakati ya peuple, nakata mukili mobimba? Est-ce que vous avez nation, au bokoli, ou bien, boningi bo continue na bouzoba, 1960, les 30 juin, tozo kokisa 59 ans, vie mombeliki na distraction, nako betela ka batu maboko, nako komisira batu banzambe, yo, na ye kuna, mokoloni ni boko surozoa, destin na yo, mais, mokolonini eloko ne zangi lobi yoko ma ministre eloko ne zangi lobi yoko ma PDG eloko nini ba klaso botangi bobimisi ba maya biki na bambula na ba makambibile se kaneva ya distraction bwana misalate hopitalo te nzelate ya ona zongi peuple congolais na ngina tu na bino question moko a simple comme bonjour, na bande koto bozo la nangai, bo partage ba site nyoso, ozo la nangai ba papi gen, ba Johnny Maj, ba Kongwe Legi, ba bo keseni, bino tout, bo la nangai, pe bozo imaj obotia, bo ebisangai Kongole nini,
Oya koma chef d'état-major na Rwanda. Première question. Congolais nini? Oya koma ministre na Rwanda. De Congolais nini? Oya koma gouverneur na Rwanda. 3. Congolais nini? Oya kota na Rwanda po abuma kiseni ba vimwa ba petit pays na bango. Congolais nini oya koma ministre na Rwanda. Militaire congolais nini oya koma chef d'état-major na Rwanda. Mais bon mona groupe ba Rwandais. Muzerora Désiré Kabila et James Kabare a comme chef d'état-major na Congo. Bon mona grande humiliation peuple congolais. James Kabare aya a comme chef d'état-major a tiki mboka na Rwanda. Ah ba congolais makambo bosali nzambe. Ah ba congolais boteki Congo kaka boye. Boteki Congo kaka boye ba congolais. Bon mon a bizi makara Rwandais tout batiki Rwanda a comme ministre affaires étrangères na Congo peuple congolais. Bon mon a Arido Hippolyte Kanambe chauffeur taxi na Tanzanie le lo tongi auti ko nogire immeuble né na Tanzanie azo coiffer ba richesse et tout ya Congo Rwanda ya komi président na Congo bobeteli mopaya maboko boyebi ete peuple ya ndenge nini nzambe na ngai ba congolais nana lokabiso nana lokibiso na dimaso nani bobeteli ba Rwanda maboko pa. Vital Kamerhe o bakota ke para biso Burundi yutu aye na mboka na biso aye koli Lingala aebi ba congolais botala nenge ba Vital Kamerhe ba Rwanda noko ya Ruberwa atiki Kigali ba ayiko koma chef kutume pe congolais somo na normal. Congolais somo na makamu nyoso normal. Peuple ya ndenge nini nzambe na ngai. Boza ndenge nini ba congolais boza na France. Ba congolais boza na Suisse. Bolingi nini na Canada, na États-Unis. Bolingi nini. Mabeni nini mabela Congo salibino bo abandonné mabele 24 ans ndengo. Peuple congolais James Kabare na Ridi Polit Kanambe ba kenana na Wendy secret. Ba boma ba congolais ba Montréal Aridi Polit Kanambe akene na makobolo na chingi chingi aboma ba congolais Kagame na Museveni ba bunda guerre a 6 jours na Kisangani ba boma ba congolais na miso ba kinwa na ba congolais tuba na 4 ko ya Congo po bazali banda bazolo bakaka do bazo boma babomi mwasi nayo babomi bana nayo pe bozo bete na batanengo na maboko yango na peuple congolais. L'air est grave na segibino na nkombo a tata Nzambe na nkombo a papa Kimbangu na nkombo a Lemo Lutu bakoko na biso ero bozo pola na se mabele boye bake bato tu baboma baboma innocent o bozali kolo Nzambe bokita bokota na mitema ya bakinwa ba libere mboka wana ba libere mboka na yango tolobi boye le 30 juin ezali soulèvement populaire occasion n'est pas raté peuple ya Nzambe le 30 juin ezali likambo ya boke tout est Commandé Sauté, Martin Fayulouté, Jean-Pierre Mbembaté, Bakatumbité, Ezali Kambouabi, surtout ma Congolais, tous appliqués, yo diaspora, beaucoup de repères, ça va passer, bambon, on a l'église à Poto, Tinde la Sokite, Okoufa, Lobi, na Poto, Ndekona, Potier, la Ramote, ma Okoufa, na Malaria, na Tifoïde, Ngape, Boketu, na Okoufa, Lobi, Congo et Kotika, la bande de Kolanga, Bakotika, la Bobi, Misa, bande de Kolibanda, ba Congolais, Bobi misa bande kolibanda bobenga bande konabino bango tout lobby n'aéroport et kozala message ya munene mot d'ordre ya munene bobi misa bande ko tout bazali na Kinshasa babi malobi ba ya Jean-Pierre Mbemba ba kena na Sainte-Thérèse po ezala ki na boulevard triomphal mukuna na make kalambai oyaza
divorcé 1000 fois. Banimi basala ba Patrice Ngoy. Tala nenge ba passer ona ba kakenza ba Marcelo ba passer nyoso wana. Peuple congolais, peuple congolais, peuple congolais, peuple bolingi nini, bolingi nini. Quelle sorte de peuple? Est-ce que Maramonga na zomo na pina? Est-ce que yo na ye? Yo mukolo no mo be esclave bo evi na yo. Ozalaka na France, na Londres, na Canada. Esclave musala noka kobete la maboko. Ah, peuple congolais. Yango tulubi. Lobby bato tout bas que nous avons Jean-Pierre Mbemba, lobby beaucoup comme mot d'ordre à Makasi pour les 30 juin, Tosilana, na batu tito nyo kwami, 13 à 12 millions de morts, na momo na zolo ba mino ba Congolais ba zokouf, bandeko ba zokouf akak, mboka nini bato ba defaka mapa, mboka nini tomate yambumezo zanga, ndembe zanga ka, mboka nini tozana fleuve, tozana rivière, tozana balaki tumba, tozana laki maindombe, tozana laki kivu, Tanganyika, Pakunebila, ba, Osea, pe peple kongole bukangamaka na Thompson. Peple nini oyo nzambe na ngai, boza ndenge nini nzambe na ngai. Peple nini nzambe na ngai. Quelle sorte ya peple nzambe na ngai. Peple kongole bolungwa ngonga ekoki ya kolungwa na esclavage. Bofungola miso, bofungola mitema, bolinga mabele ya Congo, bao babandaka Congo bango tu bakufi, lobinga na oto kokufa to otike la bana na biso nini. Na zongi lisusu, bon mona na niveau ya Kinshasa, bauti ko violer, suri mibali 10, suri 13, bauti ko violer mwana ya 13 ans, peuple congolais ba viole tokaka na sango docteur Denis Mukwege asala kango na Bukavu aswana kane ba Rwandais na moma oyo bazo boma ba congolais kuna bitumba ezale pa de kuna biso général ya kotumba auti ko exterminer plus de 380 7 militaires rwandais tuti yango tulobi bande kuna biso c'est le moment ya komi libérer Tomi libéré, talandenge ba violé mona na biso à 13 ans, talandenge ba sali, ba makambo. To zongi li sous peuple congolais. Félix et Tchilo la outi ko fete na Tanzanie, ayepe na Kingakati, outi ko sal anniversaire na ezaiko e betelie, pe binu moutoua nengi ona bo votaki Martin Fayulu Madidi, nde bo sali bo sacrifié magde, be election no kipaso to lingakate, me peuple congolais bimi na Butembo beni partout, me peuple congolais défendre Congo, aboto arraché, Félix Oyo lelo tobanai ko denoncer na commandé so, na bandeko ba idi bolombo, ba Christian Bola, ba ipo waiza, bandeko na biso ba koko aluozi, na ba diaspora, ba mama mungala, ba te bele bele o ba defendra Congo. To bundela mabele, to ti ko bundela bato peuple congolais, to bundela mabele, botala, niveau ba outi ko sala, ko violon de konabiso. Toye na makambo ya ba ndeko na biso oyo ba député oyo ba longoli bango na c'est normal ndeko na ngai bomona mboka nini moto oyo bo soutenaki ba longoli bino bokokota nzambe malheur mosusu malheur e bon ndeko na ngai makambo ba longoli ba député eningisi communauté internationale eningisi batali non tokoti kamboka na bote il fait même ça qui arrive du politique kanambe atika peuple congolais pour na président ya lingi pour bana besoin kutunga Congo Congo ezala développer mais tala il est très oyoyo mona ya mama Marte Muyibi famille ya Muyibi famille ya Bandoki bino kasi to bundira ba Équateur bino kasi to bundira pour na batabandundu ube ya bakuto bundira mabele ya Congo na Congo toza na 11 régions toza ko bunda si tozo soutenir Martin Fayulu et que le président Eli to soutenir lobby Jean-Pierre Mbemba to soutenir Etienne Tshisekedi lelo tozo soutenir Martin Fayulu parce que yende peuple congolais votaki ndenge nini bo poni moto bo komisi moto pe ba botoli bino pe bo vandi Botiki moto ya bimaki le premier, bolandi moto ya teki Congo, boko mo betele maboko, oya memele bino Kagame aye Vital Kamerhe, ake kozwa Kagame alobi peplo na baza zoba, Kagame na ebiso kuya na stade wana,
okonyate la bango na sina préparé na pesi ba 10 francs ba 10 dollars 10 dollars ba tutu ba na stade ba kobete lo maboko kagame bi ya solo vraiment est-ce que souri na ye ba to ba kobete la maboko pe kagame akoti pa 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 bandi ko ya village ya Félix Tshisekedi Tshilolo Tshikololo ba bandi kobete la kagame maboko pa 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 l'air est grave bon mona mwasi na ye Denise akei kuna na na Rwanda Ake ko senga bo fele a Rwanda. O, je ne suis de Salimara na 1994. Bo kote ba na 1994, na 2019. Ba na na ba koma na Agenini. Ake ko senga ba na wana. O, ba ya na Congo. Bongo bo fele a Kasai. Bo fele a ya Yumbi. Bo fele a Bunia, Beni, Butembo, Equateur, ba Congo. Na ba Congo nyoso bo fele ba shege ba o bazawana bomona Denise Akei atokuta na yana ya mwasi mwasi ya noko ne Kagame abandi kubina dance na bangwana oya o babina kaka basepela ka bangombe alubi ba congolais to kote la kabino partout yango na kominga rwandaise leno na komi premier dame ya Congo. Voilà situation où il y a catastrophe. Il y a notre biba congolais, botinda mbongo, na ba famille. Ope ba kolinga nanga na iso, soki botini, toi na ba groupe ebele. Merci mingi na yaya na biso, aoundu, merci na mamungala, merci na yaya Isabelle Bosisimbi, oyo batini ba mbongo, quelque chose botinda bambongo ba association ba asbel botinda bambongo na ba quartier nonso to sila na le 30 juin mboka na bise za la libéré to kene na soulèvement populaire yangwana bomoni lelo équipe na bino Léopard bo gagner ndengeni eza ba joueur na biso wi na linga bango to ming me boza na kat bozo beta balle na occupation Bomeka, bomoni kaka, bozo zeshek, bozo bundisa libération à Congo, bozo zeshek, bozo bokoropa ba pasteur tout à Congo, bokoropa ba musicien tout à Congo, mais lelo, bomoni makambo eleki, merci mingi na bande kwa Afrique d'ici, de bravo, ndenge boui milie Kofi Antoine Moyibi, yabana popi Moyibi, yaba télévision, Moyibi yaba lutu, epa Omar Bongo, Moyibi yiba jipi, na Brazzaville, Moyibi Antoine Moyibi, elongi mabelo kola ibu, Moyibi tala mutu na ekuna mute divisa par de, Kofi Moyibi monoko mulili, eh? Monoko mulili mandefo salite microbe kofira merci mingi na bande ka Afrique du Sud merci mingi bravo na bande ka Afrique du Sud le 29 juin to bengi bande konyoso oyo bavana na Belgique na 15h na tour et taxi boya to telemela Moïse Mbie gege bande ko Allemagne bande ko Luxembourg Hollande le 29 juin avant libération Congo le 30 boya na 15h na tour et taxi côté ça les alaka totel mela moyibi oyo matama minene yakasi Congo komi tibele bele na lumba lumba na pondo a mai oya kwa kosaka na ba Congo Moïse Mbie gege tala ilongi ne mwana mobali momimba divosata na mwasite yo komi boy oya mwasite mosala na ko bimaka na bandi minayo ba tribaliste oyo ba make kalambai buno kasi Congo za village ya Félix Tshilolo Bokoza li milie 100 millions de Congolais 80 toko kimi sabino mboka wana Moïse Tshombe pa salaka sécession o Félix a salu ezali sécession sécession oko kimi mbangu Félix Tshilolo boketu wa mbaza kufinga me bino bozo boma peuple nzambe bui milie nzambe Congo ezali ya Félix Tshilolo te Congo za ya Nzambe, Congo za ya tata Nzambe, yangwana pepe Congolais, bolanda kaka, makambo ezole kana Congo, ezali temps sur temps, donc, ndeke ezali angunga ici e koki, le 30 juin, c'est soulèvement populaire. Diaspora toza capable ya kobimisa 2 millions de Congolais, bakat internet, tite, tosolo kana ba téléphone, na ba famille,
à partir de lundi, mardi, mercredi, jeudi, botinda bambongo, botinda bambongo, ba $20, ba $30 na ba famille, batuba bima ndenge, bomo na bandeko na biso na Soudan, ba bimi, ba bangite, bandeko na biso na Algérie, na Venezuela, Maghreb, azobunda bango na bango, baza ko bima, botala bandeko na biso na Burkina Faso, na Tunisie, na Egypte, ya mwana bandeko na ngai, ba koki kozwa victoire na Congo te, etat ke Congo ezali dirige na bato ya makila. Yo Félix Tshilo, nanina tout na bino bato ya UDPS. Parlement ezali dirige na banani, ba Janine Mabundi bazawana, baza bata Félix. Ba député ba nommé yo mona mboka nini bato ba gagner bolongoli bango pe boche ba tuna bino o bonomé ba peuple nini bino bato UDPS. Parti ya makila, parti ya bandoki, boza bandoki, état de droit to zoate no kipaso, démocratie to zoate, violence na violence, bo memi peuple na na violence, bo memi peuple na na violence, bongo yo mutu moko zolo bao, boketa zo finga, na koya na kwa kubuma, boketi yo penda yo, eh, na produit yo pakola o, bena, na tenio yo lati o, yo penda yo penda yo tribaliso yo ya village ya Félix et Tshilolo bandoki bandoki gazo bundela yo yo nyama oyo oyo vandi uvanda kaso na Londres nyama moko bozoba zoba mekeno koma general kuna na occupation atina ki bande kona bino mususu o oh, atri batuniza ro ke bakena ikota kule bata masanga balemba na masanga nengona na bapoto ba mina ka masanga yo ki mambangu o matoma o matata file ya kota koliona ya ngona peuple congolais bobanga motute ngonga ikuki mwana mboka igwe azako kita lobby na kati ya Congo do le 30 juin biso ba diaspora ya Belgique tokosila na ambassade nyonso bino bande ko France bozo ambassade ya bobanga te bande ko bazana na Suisse bozo ambassade ya Suisse bande ko Londres bozo ambassade tout place ezali toko récupérer yango le 30 juin c'est fini toko bunda bitumbo yo bino bomona na noté na libana na kati to zo ba bâtiment administratif na biso to botola yango to botola yango peuple congolais mikolo yo tout na komika non direct pour na fortifier peuple nzambe bolongo la kubanga bolongo la père bolongo la père bolongo la somo bato na baba nzambe na bino té bana inikin bana inikin université protestante IEC ISTA ba université tozana Kinshasa ba université ya Kisangani Mbandaka Bukavu Lumumbashi Kindu partout batanga ka classe na occupation te bato na tabo tangi classe atabo ju diplôme ba kopesa bino misala te po ba peso musali fe ba bimano na sima okomi pd pozo musala il fait il faut simba kis mboka nini ba libanais ba ye ba dominer ba ta passe awa na Beirut ba libanais ba ta passe bendie ba ta passe ba chinois ba li akabana congolais ni na kiropesa ka loi na Chine congolais ni na pesa ka loi na Liban na Beirut congolais ni na kiropesa ka loi na Inde na Pakistan makambone sili il fait aussi dans la ngobana kin bobu ka ba magasin ba chinois bozo biloko ka kolia to kotonga Congo bobu ka banda ko ba député to ezana ba cité bokota bobeta bango boboma bango bo sala na bango ba traître ba criminel France sala kango France sala ka yango ba kola ba traître tout ba bomaka bango do bino bana tout bozana kini kasavu ngiringiri bum bokota boluka banda kwa ba député wana o banome koboma bando ki ba okere na biso wap ya ngono moni na lekaki awa po na fortifier bino ke ata bo poli lelo boka mangote ba ba jwen na biso me etek nzamba zo prepare libération a Congo bino bo vane na babar bozo zila victoire bokozwa ngote
na prière qui mingi na motema na bibo pola po lobi bo so ki bo gadaka lobi mo ngabo kotise bo kotide ambiance ok lobi tozo ya mama na mboka ayena message espoir message à libération à Mboka, Jean-Pierre Mbemba Ngombo, au Bagrozoé, à Martin Fayou, à Mozito. Donc, bon, nous allons continuer, Bouzoba, Massanga, Massanga, donc, Batella Bino, Bakissi, na Massanga, Bouzo, continuer, Massanga. Bouzo, là, on a typhoïde, malade, na Bino, Congo, et Salarani. Typhoïde, malaria, Kissi, na Bino, Nini, Dipiron. Liwa, na Bino, na Congo, et Zanini. Typhoïde, malaria, le qui, calma, Dipiron, après au coup la malaria, pe bazoli bino ba distraction, ba karisa yike, tika ba tcha ba mbonge bele, ba vani na ba tenebe na mukuna, bo kababa kenbo, omonu taga ba peye ka Uganda, e buma ba tona kisangani, ba e ba nyateli bino, bo ki, bo yoki, bino bo kasi, nzambe atele misi bato, bino bo bundisa nzambe, yo bundisa nzambe yon nini yo, yo le kinzambe yo escalette oyo nana ngo asomba liwana kata Kongo wana peuple congolais biso tuto botama mutakala tokokufa mutakala moto moko okene na ndako azate na voiture te mwasa okene na bana te mobali pa okene na mwasi te bana ba okene na papa te bana pe ba okene na ba mama te tobotala mitakala tokokufa mitakala. Bon, nyo soto yibaka bana se a mabele tina lelo, bakoma mikuwa ba escalette, yon zaba tiyo yon poso, nzaba tiyo makila, apesi yon luba, me oko kako defendre vina yote, oko kako mi libere te, oko kako se sortir te, peple nini oyo, lelo mi soto vana la Belgique, ba Kongole ba vya la Belgique ponu, ba Belgique ba linga mboka na mango, ba tiyabo propriété na mboka na mango, ata ba ministro na ba yibaka me, okomona, kena na Belgique ba pesa bato ba social ba ba CPS ba pesa bato aide motifala la malam motifali ya malam motifa kere musala tala France France bana ba metro bon ba basaka ba fusée basaka ba avion tala France banda ba ba, ba de Gaulle ba Pompidou ba Giscard d'Estaing ba président belé belé ba ya tala France ndengeza tala États-Unis. Mbuka li tu vandi kaka, aleluya, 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 na Yesu asaini. Yesu asaini. Kongo mbu kapasite, Kongo mbu le betaka chaque jour. Kongo mbu le betaka chaque jour. Yango tu zoni nga Kongo lobi, tomo na batram, to sala bilanga ba elevage, batuba lia, batuba sepela. Peuple congolais, mabele moko te na mokili, o eleki Kongo. Mabele mokote o eleki Kongo, peuple congolais, na kosi bino te na zoe sabino verite, biso mokoto libere mboka le 30 juin, ezali dato nzambe aponi, yo, na ye kuna, bosa la mobilisation. O fayu la lubakate, asapesi modod. Dimanche, Jean-Pierre Mbe, manaba, baropesi soupe modod. Peuple congolais, semaine tozo banda ya lendi wana ya semaine oyo ozana WhatsApp na ba Facebook na ba mobilisation générale partout ba congolais bozana Brazzaville na Bandeli na Pointe Noire na Gabon Angola Cameroun Côte d'Ivoire partout o ba congolais bozali bo benga ba fami bo banga te nzambe ya ko protéger bango bo banga te o ndeko na nga so abimo te bo banga te bo bimisa bato batele mata bali bo so ndako pendant une semaine bo komono pendant 3 jours bo komono ne ba kwa okanga Félix et Chilolo na kanambi ba soda na biso bandeko na biso Félix et Chilolo outi ku humilier bino alobi o na pesi ba soda bo komi l'hôpital gratuit mais Félix wa malade Chilolo, oza malade, ba soda bo bete masasi. Ba soda ba polisi akalo fungola, ba polisi akalo mobutu, kalwano, kakokolo, partout ba soda bozali, bo beta Félix masasi. Bo beta kamer, bo zoti ka kamer, kakaboy, a yibi mbongo tongina, a ninga zala kyo tonga, yena mwasine zezabela mida, ba yibi ka, Félix kutu komoni nani kamer,
ayibimbo kolekan même illitré yo ya Félix Tshilolo bo bete masas abio basoda na pesibino l'hôpital ka l'hôpital ngo peso toni wap wapi ba machine oche oso futi ba docteur o futi ba infirmier imbécile vagabond Félix Tshilolo il est très bourrique un vaurien tu connais retient malade osa malade yo hein moto azala ki salité kota mona basket abata moto aulata aulata tricot dakali bumezo mona lata ta sengde na vinote zoba moko moibi moko yo yo repesa basoda l'hôpital ni yo son ba machine hein l'hôpital nini oyo lobi basoda bagano dwa kisibe otini basoda bagano boma ba infirmier na ba docteur oso futi ba docteur olaka ki basoda $100 do yebanga na $100 oyo la ki basoda penda bande ko soza la ndeko soda tindele video na WhatsApp na ba na Facebook yebza soda $100 Félix Tshilolo il est très oya te ki Congo ala ki bino est-ce que $100 on au foutre mona non université ni nikin na $100 au so mandako na $100 au so ma éponge na mbeto na $100 au so ma sac à fufu na yo $100 ndeko bi bo bengana bo boma bango nyoso tous les ba militaires rwando bazana ville à Kinshasa na ba soda bo bomba minduki les 30 juin bo tourner minduki contre ba mercenaires à Kanambe o bazana kaya kota maluku ba msu bazana na ba msu bazana na foire na fikini ba soda bo banga te bolongo la paix soki bo bengani Kanambe lobby biso tropesa bino caporal a besoin salaire à $1,000, $1,200, sergent $1,250, tilikolo toko futa bino bien toko zongi sabino ba poste na bino chaque semaine to banope sabino soda moko saka fufu masangu mbisi po ba bateau de pêche koya anatanda ba bateau de pêche ya to banope sa soda moko carto a Thompson carto a soso toko pe sabino ba congélateur na crédit moins cher. Beaucoup de gens te que si vous avez un salaire à $1,250, vous avez $10, $5, $10 pour un congélateur. Vous ba Congolais no suffisent à un congélateur. Congolais na Congo, mon avez fait un courant. Autorou, il fait un bouc aéroport en Ziliwana. Tout comme ça, vous aéroport à Zavetem. Le col à Roi, capable. Ba gare centrale, il fait moderniser ba gare centrale na biso to bongisa ba terre misala ko pesa ba congolais ebele ba congolais ba za capable ko sa ba terre na ba ngiringiri na ba kasabu to tia ba presse partout ba tram to ko zo ba credit na Canada ba tram asike koye ko kitana ba avion e ko zonga ndenge zala ba Fokker ba vieux ko zonga mboka to na bezo ba tamuni. Depuis yo, tata na yo, yaya na yo, kulutu na yo, asisa klasa sa sala nini. Oh, wayambo, wa mayele te, yaya na yo, bo ibisangai, menda le kinga na mayele. Po, menda zobenga, aridi politika nambe prezida, iletre, buriki ya ba buriki, solo ama sasamba, Félix e buriki, auto sala ijaz defo, Il y a diplôme na Belgique. Yo moto ba bati wana. Ba procureur binoto ya cour constitutionnelle. Bozaba zoba. Bokalisi bosaleli ba Rwanda wana. Boye ba lobby. E PO bo pona de peuple congolais. E ko zonge la bino ba soda. Ba procureur. Toko tumba ba diplôme. Ba professeur inikin. Ya ISA. Ya ba université tout. Le kola bobo e koloba vérité, toko tumba ba diplôme na bino, nyos toko zwa ba na poto, ba tanga ba remplacer bino na administration, pour la to tongambo kanabiso. Yango le peuple congolais, bo ketchua yambo, na leka ki apone bisa bino ke, le 30 juin, ezali date ya libération à Congo, Jean-Pierre Mbemba Ngombo, azo kitambo ka lobby, na 10h, to mobiliser ba image oboti na batubola la te bobenga ba famille butu batutu ba ke na aéroport et la communauté internationale ke ba votaki
Félix Tshisekedi ba vota kité Martin Fayulu Madidi le fils du pays o yabimi président to zongi selaye bo kondinaye trobi affaire moto na nimbusa na munsi etale les non événements to koki kutuka azo pesé kutu rien même pigeon ya France na pigeon ya Belgique baliki mbusa na munsi ona na Valère azarien mbusa na munsi azarien akukufa kaka wana kwa azamuto imoro akupike crise kaka wana abaromone venemo ikule kalobi ya hono bande kunangai na lekaki pona ibisabino ke l'air est grave plus que grave l'air a sonné ba koko na biso tata nzambe pardonne biso to pesa ki omo kongo to yeba ki omalamu te to sengi yo bolimbi si tata nzambe yo kera biso mawa oyoka ki bakoko na biso tata nzambe limbisa biso bana na yo limbisa biso yo sala ki soulèvement populaire na tanga Sodome et Gomorre o sala ki oboma mokili na tanga Noa na déclarer na komba bakoko na biso na komba papa Kimbangu na komba bakanza Anwarit mama Kipavit Bale Moloto mokili ya Félix Tshilolo na Ruberwa na Moïse Mwarungabu na Jeannette Kanambe na Deo Mwarungiza il fait koufa le 30 soko ko koufa pe lobi le et ko koufa lobi le 23 il fait koufa na beleli na kombo atata nzambe nzamba zala ka moko yenda sala ki likolo na se tata nzambe na beleli onga mona na yo olobi na ngana kubanga moto te olobi na ngana ku million tout bobo komisa ki bande ko rabino ba roi yango na 8 millions bango na laxi bino ndenge bande ko rabino bazali bato moko pa ba salité microbe ba ke ko simbe ba magie bazo liaka ba nyei bazo bimana bana ba 13 ba bango tu ba pédophilie ba o tu bozo mona bango soit disant ba politicien soit disant bonorabe ya solo ya tufi bato bomoni si peuple congolais passe bo pimeli peuple congolais mai bo pimeli peuple congolais santé bo pimeli peuple congolais éducation bo zimbo kanabiso a kitoko o to eba kito molubo mo kongo mongalo mo sakato motando to biso tout to bengi tata bo moko mama bo moko ekolo bo moko voilà mbo kanabiso to kola ki ndenge wana o to azana sima Félix Tshilolo bo kozala humilié na yebisi bino bo kozala humilié yangon moni nzamba la kisibino ba kongolo tu bozola nanga na Facebook yango bo moni le parapoli fa pola bonge bo ambrie bitumba lobi boninga ki ero baba retonda bo yoki bo moni nga arma tungula sale bino na le moloto merci papa Kimbangu notre prophète merci papa molimo mo santo tuzo sala makambo aminye na biso tuzo buna na spirituel bino bozo meme na biso ba plaisir bo kopola leopara ba match tout e kopola po bo mona ke ba kotika la ka kuna avant une semaine bebele ba osenga kingunda na Egypte ba ozonga après mboka yo kende ko libere to libere mboka na biso te to mona ka bino ba Rwanda bo kumisaka bo corrompre bo futi ba joueur oui bo lia na bino mbongo wana mais boko kuzwa victoire te boko tsa peuple congolais na distraction boninga boko tsa peuple congolais na distraction événement du siècle événement nzambe za lobi le 23 et puis finale à makambo le 30 juin ezali grand victoire bande kunangai bo mobiliser bande ko bo banga te bo benga bande kunabino nzambe ya kotinda ba soda oyo bana mboka bakubaluka meme ya étranger nzamba za capable ya kuzoba militaire étranger ba bunda meme Angola Brazzaville nzamba za capable ba kota po ba kutia kimia na kata mboka bo banga te bo banga te bo banga général Kasongote o mbuma miso ebimaye mobali mbuma miso ebimaye okaibu te longa Kasongo okasa mwinda moto gizi te longa Kasongo okasa kita vespa ta Kasongo mbuma miso ebere basoda bo beta Kasongo na masasi bo banga eloko te bo banga bo sécuriser ndeko na bino igwe do ezali événement du siècle merci na bandeko na nga non sur ya WhatsApp obola ningai ba télévision bo keseni
télévision et à John Image Congo Elengi Papi Geni Bino Tubolandingai na ba TV bozwa botia message oyo lobby nazali susuna en direct lobby ti les 30 na roti kate ti les 30 toi na besoin ma bidon et ça libéré diaspora zonga diaspora tonga créé ba misala peuple congolais to lembi pototi 30 ans namboka bapaya 20 ans namboka bapaya hein tout zonga tout zoba bilanga tout ça ba élevage à soso tout ça ba élevage ba tout zora maki tout ça ba élevage na ba bandu na ba ba congo na ba katanga na ba kindu hein tout ça ba bilanga tout kita la ba traiteur hein tout kita la ba camion minene tout ba gusanze na ba tia autoroute kindo lumumbashi biloko konye ke na lumumbashi biloko mse ke na kindo ba masua tu yo natra tout tia ba mitera sike zonga pombo kala biso zonga na rai il fait to benga na ba occupant na ba ba accompagnateur yangwana na pesi ba tutu mbote mingi merci na bande ko tu bolandi bo ke tu wayambo na lobby po na intérêt na ngate bobo sanate lundi le 24 zali jour bazo proclamer Davina mona nabino mono akutana ki na Yesu Masia akutana ki na tata Nzambe azui 5 diplômes abenganga bi papa na zui ba diplôme pona gestion ta mona tangi gestion abi papa na kozonga Congo na sali ba banque ba nini pa oh, Nzambe na ngai zoka nde opesa nga bana mayele boye za Nzambe merci hein bokozala imilie bokozala imilie na kulaksa bino kie boketi wembu les fils de très haut mona tata Nzambe mona oya mwasi diplôme na ye ezali lundi le 24 na 18h tukuzana na baya idi bolombo ba Christian Bola ba mama Lili Kanga ba mama Didi Asuta Mabolongo Yinda do tuzala wana lundi ezali pona kotala diplôme ya mona na biso to la Kisabino to bengi ba Soleil to bengi ba Star TV oya Fabrice na PDG Mayala ba kuzala wana do na ngonga 18h biso tu na 16h30 à 17h to kuzala wana pona kutala ba diplôme ya mwana oya kuzwa bravo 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 na chance la vie bravo à chance la vie assistance sociale atangi général lang ah yo pena no vano no yo bananga ni yo hein okoka pasi yo hein nazo kumisa bana nanga po nana besoin bana tout bana ba poto ba tanga ba classe besoin de besoin musique à sanité bolingi bana bo ko zemisa bana bazo ba diplôme té bo yoki bo bo zira lendi makamona ko bana bino bazo ba bandoki bon anniversaire à mama Julie Lokange. Merci mingi mama Julie Lokange, bon anniversaire. Mes condoléances na famille aya Aimé Bongo na Lille, na Zaraki na Espagne. Merci mingi na bandeko na nganyoso oyo balandinga na Facebook. Merci bandeko na ngai. Lobi lisusu na zana na Lausanne, mena commander isome alali, me bokomona bisoka lobi yango baki na ko ekotika bote na le kapona. Na pesa message ya Nzambe, merci na tata Nzambe, merci na Seigneur Jésus, merci na papa Kimbangu, merci na Le Moloto, merci na Patrice Melilumbumba, merci na président Kasavubu, merci na maréchal Mobutu, merci na baunyo so babundaka po mutu moko akukazate. Mutu moko akukate maréchal abundaki vine mobimba asangisi zai, asangisi biso abunda ki wakoka yiko place asuki me. Bini fale boya na malamu. Bobomi lisusu bochimoli. Mabela ya Kongo. Bobomi peple ya Nzambe. Bobomi. Bato bakufi na Kongo. Eleki meme bato bakufi na Deuxième Guerre Mondiale. 40 à 45. Yango na remese bandeko. Tubo la ninga na Facebook. Bo partage. Lobi ezale venema di siècle. Arrivé ya Jean-Pierre Mbemba Ngombo. Na mabela ya Papa Kimbangu. Mabele ale moloto le 30 juin ezali final pour la libération ya mboka na biso. Merci na bato nyonso oyo balandi ngai mbote mingi na honorable camionnette mbola na pesi leki na ngai John Soda Poto Jamonika
John Jamonica soda poto na pension bote John Jamonica na pension bote na pension bote na Idi Bolombo commanda eso ipo wa Isaac Siabola ba mambe ba tutu ba ningi ba kota na pepe mokonzi bo kota ba tupe ba ningi ba tinda ba quelque chose bo benga biso a partir a lobby lendi bo tina poto tinda ba mbongo mosusu na ba unité merci na na vena ngana ni aundu merci vraiment na ningo zaki ba contact ba tutu toti na ba mbongo o azana famille te bo tit bo pesa biso biso to tinda ngo na ba famille ingita merci mingi na lenkoi na Londres, merci mingi na Achille Mboyo na Londres, na pension bote Achille Mboyo, merci mingi na mama Didi Asuta, ou atangisi bana kitoko, baeba kapara, na katandako, merci na petit papa, merci na Cédric, merci na Eli, merci na Moïse, bana nyoso bozana poto, papa boketwa lingrabino, boutanga ba klasi, bokota na ba distraction te, makamba komelaka ba bangite makamba hotel makana ba pointe bo s'intégré bo sala ba formation bo sala ba formation pona lobby bozonga mboka bo pesa ba formation bien na kata mboka bato bazana Congo bazonzi dabino bana na biso o bozali bana ya mboka na Europe na Amerika na Asie pona ko pesa misara na mboka ingita tokutani kaka lobby merci beaucoup. Merci Ezalaki, les prophètes de la nation, Boketsuwa Yambo, les leaders des leaders, les 30 juin, c'est soulèvement populaire, les 30 juin, soulèvement populaire.